Ensemble, bo aimer, bo partager video na biso. Sikoyo tozozipa kaka nzungu na biso, tozela anana nini, jus na biso ya bisap esila moto. Bomoni, jus na biso ebongi, tozopasa yango a tozoleka mai na biso totie na moto, totie na tokosala nango eza eyali natie 3 litre ya mai. Donc bos'abonner, bo aimer et puis bo partager vidéo na biso. Mais bokende mpe ti ntango na kotia yango na moto, totie kobanga na yo te, rouge ekosala, ekotoka rouge masu ya makasi. Voilà, sikoyo tozotia baposo na biso ya nana. Bomoni, totie mpe orange na biso. Totie mpe jus na biso orange ebimaki na kati. Oyo eza baton na biso ya cannelle, yango totie. Ebeli, tozokanga moto, tozotika yango se refroidir, ensuite tokotia yango na kati ya babouteille. Omoni, bisapi na biso ebeli kitoko. Oyo ezali anana biso nde tonikaki yango mpona esala jus. Bomoni jus na biso, donc anana tonikaki yango. Comme okosala yango na appareil ya jus, comme okonika yango ndenge na niki. Donc bobosana te koaimer, bobosana te kopartager video na biso. Mais bokende mpe tia, tokotia yango na babouteille, ebongo bokomona, et puis tokomela yango na bino.